Nzambe atalisinga namoni bitumba na kati ya mboka. Namoni mabongisi oyo baza kobongisa oyeza koya na mboka namoni bitumba. Tanga zotalisanga nazomona azotalisanga en deux parties. Parti mususu na ndenge ya molili, parti mususu na ndenge ya moyi. Nekomona armée africaine basangani na sima bazobunda. Pourquoi chaque armée ya ba en politique ezobunda? Pona bawelela nini? Soki armée africaine ezwi pouvoir ou eza na kati ya mboka, mboka na biso eko dépendre na Afrique. Mboka ezo zalaki na bitumba makasi. Namoni bitumba na nzela na moyi ndenge Nzambe wanda kotalisanga pe naye komona na butu na nzela na butu bitumba. Eloko moko babandaki kowelela. Bandaki kowelela eloko moko me nayebaki te nini bazowelela. Na mabombami ayekolakisanga alobi entre les trois armées tala eloko oyo bazali kowelela yango. Mwana mama kobuka na te yoka lisolo mama Jusnovitz yende coach ya loposo ya nzoto na bino ayena bakisi oyo ezotraite batempo banduta babokona ndenge na ndenge oyo epesaka mbindo mpe bosoto na kati ya nzoto na bino lokola poche desier ride na elongi vieisima oprofite na cash ne okoma koboma elongi okoma koyokela nzoto na osoni kobuka na te luka kaka mama Jusnovitz okozonga lekeleke mwete mwete ku mama na ngai babi mama Jusnovitz azo soigner nyonso etali loposo ya nzoto na bino yo moto obetela batampo esalaki ezambe te esilaka te elongi nzuluka ekoma lokola moto batumi na depo makala yaka po toyebi docteur aza kaka moko koch aza kaka moko kozwa ye eza nango facile aza mpe na Facebook WhatsApp basite nyonso ya internet soki olingi ozwa baproduit na ye livraison nango eza partout dans le monde tobeta www.jusnovitz.com azosi ala mpe compte intuitive tobenga biso awa na +44 74 24 025 737 na bwaneli lisusu +44 74 24 025 737 balapa. Nyonso oyo bazwami na libanda ya mboka pe na baoyo bazwami na kati ya mboka bao pe bazali bisika mosusu nakanisi ke napesi bino mbote ngai na bengami na kombo ya Sofoni na ye mpona kotalisa eloko nini oyo ezali koleka na mboka na kolandisama lolenge Nzambe atalisinga na vision eloko nini oyo ezokotungisa mboka. Nayebi ke ezali na bandeko oyo Nzambe atie makasi mpona kobunda na ndenge ya mosuni mpona mboka pe eza mpe na baoyo Nzambe atie mabombami na ndenge ya molimo mpona kobunda na ndenge ya molimo. Na kati oyo bato oyo bazobunda na ndenge ya mosuni
tozali na ba oyo nzambe pe asili kobenga pona ko bundela mboka pe na ba oyo pe na ndenge nzambe atie lokola basali bazali pe ba oyo nzambe aponi bango pona ete mboka etelema na kanisi ke biso nyonso toza koluka nzela pe mboka na biso ezwa kimia. Yango eloko na nikoloba ezali ndoto te mais ezali vision nzambe atalisinga pona mboka mingi bato ebele na bisika ebele batunaka balelaka eloko nini oyo vraiment mboka ebebi boye eloko nini oyo vraiment ebebisi mboka batu balelaka pasi batu bazwa kolela eza na mabombami oyo eza na kati ya mboka nzambe atalisinga na kanisi ebandeli ya kumona mabombami oyo eza na kati ya mboka na kanisi kende komoko ayelaki ngai bande mpona tala po komona makambo ezoleka na mboka namoni komona bato kokufa komona bato koviole komona bato kokufa pasi ekotaki nga na motema nakoti na kati na chambre mpona kobondela nabandi kolela pe kobondela nazalaki ya kolala na komona mbala moko nayoki lokola nzoto ekufi ngai e mbala moko namoni ke ndako lokola elungwe na esika lokola nakomi libanda lokola nakoti nakomi na kati ya mboka nzambe atalisinga namoni bitumba na kati ya mboka namoni mabongisi oyo baza kobongisa oyo eza koya na mboka namoni bitumba ebandi na mboka mwa moke eloko nini oyo ezokobongisama eleka na mboka mpe mabomba minini oyo eza kati na mboka bibembe ya bato na nzela bibembe esika nyonso bazobwaka bato ensemble bibembe esika nyonso makila alobi omoni ba homme politike na nsima ya ba homme politike politique babanaki komunda na kati ya bitumba wana ba homme politique bazalaki na nsima ya ba homme politique namoni armée pe ya butu ezokomunda alakisinga eloko ya mibale naye komona atalisinga armée internationale ekomona ke armée internationale ezalaki na kati ya mboka armée internationale ezokobunda na ndenge ya mosuni na ndenge ya moi na nsima ya armée internationale namoni mpe armée ya butu bazobunda nazolela esika kobatama ezangaki nga mpo bitumba elekaki mingi na butu bitumba ezalaki na ndenge ya molili ndenge nzambe atalisinga na ndenge ya moi mpe bitumba ezalaki lokola guerre ntango azotalisanga nazomona azotalisanga en deux parties parti mosusu na ndenge ya molili parti mosusu na ndenge ya moi naye komona armée africaine basangani na nsima bazobunda na nsima ya armée africaine naye komona armée ya molili mpe ezalaki armée ya molili pe ezalaki ezobunda pourquoi chaque armée ya ba homme politique ezobunda mpona bawelela nini soki armée africaine ezwi pouvoir o eza na kati ya mboka mboka na biso ekodépendre na afrique afrique mobimba soki armée internationale ezwi pouvoir wana mboka na biso ekodépendre na armée
international. Ceux qui ont ba en politique ba gagner bitumba wana mboka na biso e ko dépendre na ba en politique. Moni armée de Dieu na kati ya mboka. Armée de Dieu ezala ki composé na bana na Nzambe. Ba tomboli maboko likolo ba zo bondela. Na sima ya bana na Nzambe ezala ki na armée moko, armée bazo bengango armée du ciel. Ezala ki na sima ya bana na Nzambe. Lokola ba en politique, lokola armée africaine, lokola armée internationale, na sima na bango ezala ki na armée spirituelle milimo ba demo bazo bunda. Na bana na Nzambe pe lokola ba bandai ko bondela force ya ko bondela wana e bandai ko mata likolo. Armée du ciel ezala ki na sima na bango pe e bandai ki ko bunda. Tosuki wana te mboka ezo ezala ki na bitumba makasi na moni bitumba na nzela na moi ndenge Nzambe bandai ko talisanga pe na e ko mona na butu na nzela na butu bitumba. Eloko moko babandaki kowelela. Bandaki kowelela eloko moko mena yeba kite nini bazo welela. Epananga na kanisa kikaka ke eza pouvoir. Alors, na kati ya vision wana, vraiment na bandaki kolela. Na bandaki kolela. Na eko mona armée africaine, na sima armée africaine, eza laki na bademo, et comme on a armée internationale, nasima ya armée internationale, ezaki na ba demo, na comme on a armée ba en politique, nasima ya ba en politique, ezaki na ba demo, na comme on a armée ya banana nzambe oyo ya solo, nasima ya banana nzambe ezalaki na armée armée du ciel, bange na Nzambe. Mais na kati na entre les trois armées, armée africaine, armée internationale, armée eba en politique, ba bandeko wela eloko moko. Bandeko wela eloko moko yango na ngina tal sabino botala ndenge e ba bandeko bunda na bandeko yebate me a trois armées, armée africaine, armée internationale, armée en politique, bazo welela nini. Les trois wana ndeko welela eloko moko. Mais armée ya bana na Nzambe bandeko welela eloko te. Baza eloko moko bandeko welela. Entre les trois armées bandeko bunda. Armée ya bana na Nzambe pe bandeko bunda bazo welela eloko. Makila ezalaki partout na kati na mboka. Batu kukufa makila ezalaki partout na kati na mboka. Nazolela. Mutu azalaki nanga alobike kobanga te oza mabomba mi nazolakisa yo na kati na mboka. Nabandeko yeba te pourquoi bitumba bazolela nini ngai na nzela ya makanisi. Na mona kike baza kowelela pouvoir. Me ya lobi na kolakisa yo mabomba mi. Na mabomba mi aye kolakisa nga alobi entre les trois armées tala eloko yo bazali kowelela yango. Thank you.
Zambe ayekota lisanga lobi tala eloko yo bazali kowelela. Les trois armées bande kowelela oyo tozoko mona bande kowelela ye. Mais nazkati na makanisi nangai na moment ya vision nazo mituna mais eloko nini oyo bazowelela nyama oyo entre les trois armées bande kowelela ye armée oyo kokanga ye parce que azalaki ko dépendre na ndako ya moto azalaki na maboko ya moto moto wana abandaki ko résoudre ba situation na ye malamu. Et ça là qui l'occupe que mutoana a perdu qui est. Alors si ko niama oyo azana katyamboka. Les trois armées bazou il laba kangaye. Jusqu'à ce moment nan ba kangiyete. Yango moni ke ba armée wana bazou il la nani oya ko kangaye entre les hommes politiques, entre armée africaine, entre armée internationale bazou il la nani oya ko zoyer. Une fois ozuyé na maboko de aujourd'hui pouvoir et loco kolo a expliqué nga alobi et loco oyo oyo bino bozonyo koma na mboka yangoyo. Alors la kanisi ke ngai moko na tiki kolela na bandiko kamwa na yume mabomba minde yangoyo entre les trois armées bazo welela po bakanga ye. Mais armée de Dieu, armée du ciel, ne sont pas pour bakangayete. Alors, namoni armée, mais namituni, mais armée du ciel, bazo sala musala nini. Entre les trois armées, oyo, bazo welela pour bakanga bakangaye. Na réalité anyama oyo, aza bongote. Na réalité anyama oyo, talandenge azali, et spirituellement, aza nyama mukie lokola nyao. Azanyama mokie lokola nyao. Nkolo atuninga. Oyebi kombo na ye, ngabi na yebi kombo na ete. Alobi, azana puissance ya makasi. Kombo na ye, babengi ye. Ma yele. Kombo na ye, ma yele. Donc, nyama oyo, oyo azo deranje biso na mboka bitumba makila pasi nde yeyo na ndenge ya mukie lokola nyao azana puissance moko extraordinaire même mukili mobimba bakoko kokaete na ndenge ya katikati ya autorité nde soki alingi a se présenter na ndenge ya autorité na ndenge ya pouvoir oyo ase na ndenge ya symbole na moni armée de Dieu. Armée de Dieu et bandaki kobunda. Bana na nzambe bazalaki armée de Dieu. Ba tomboli maboko na bango likolo bazoko lela. Bazoko bondela. Na sima zalaki na armée de Dieu. Armée de Dieu ezalaki kobunda pona kobundisa nyama oyo. Alors na ekomona armée du ciel. Bana na nzambe tango bazo bondela makasi. Armée du ciel et bandaki kobunda na sima na bango mopanga moko ezalaki na sina kati na ba armée du ciel et betaki nyama oyo tangwe beti nyama oyo azokaki makila e bandi ko panzana akomi ko kima partout sika nyonso e sika zoko kima ezalaki toujours na bitumba ezana mutu moko oyo asinyaki kontra na nyama oyo. Contrat oyo to signaki na nyama oyo na kati na mboka eza contrat éternel. Chaque président nyonso oyo akokota na pouvoir il faut akende ko signé contrat na nyama oyo. Chaque président il faut azala na contrat na ye il faut azala contrat ya sacrifice pe azala contrat moko renouvelable. Il faut ko renouvela ka yango en 30%. Jusqu'à aujourd'hui, contrat wana ezali. Eza na nyama oyo mayele. Donc, contrat wana nanwe silite.
Alors chaque président nyonso oya kokota, o mokonzi nyonso oya kokota, il faut a signer contrat naye. Ce qui a signé contrat naye te, chaque fois le moment oyo na naza kokangamate nyamawana abandoko kima partout. Et si ka nyamawana akobanda koleka, et si ka bitumba il faut ezala. Et si ka nyamawana kokota, il faut makila ezala. Une fois un président o mokonzi a signé contrat na nyama oyo et sili bitumba ekosila na mboka. Tango bitumba ekosila na mboka, mais il faut makila epesamaka. Il faut pasi ezala akaka. Alors nyama oyo aza oyo neye azoko nyokola biso. Na kanisi ke mabomba mi nzambe bandi kotalisanga yango wana. Armée de Dieu ekiti, mopanga e beti nyama oyo. Mopanga wana tango e beti ye azoki, nyama oyo makila. Nde, na ye komona ke, akimi partout nyama oyo. Akimi partout alembi, komona, bana na nzambe, armée de Dieu, bazala ki ensemble. Ezala ki divisé en deux parties. Na ye komona, armée africaine, armée politique, armée internationale, bazaki côté moko bazotala ne komona armée de Dieu bazaki côté moko bazotala ezalaki lokola séparé en deux parties nde ne komona nyama oyo aye juste kokweya na côté ya armée de Dieu armée du ciel ya bana na nzambe aye kokweya tango kokweya juste ngana zalaki à côté na moni akoyi juste à côté pene pene na siga na zalaki est na kati na armée de Dieu nkolo oya zalaki nanga aibi singa albi omoni nyama oyo asi alembi armée internationale armée africaine ba en politique bazo bunda bango batali etali bangote muta kufa mutwa bika mutwa zala epa na bango eza na importance moko te bango bazoluka bakanga mayele bo diskite bo lela te bango bazoluka bakanga mayele mais mayele oyo armée de Dieu nde yango esi ezokisiye alembi makila ezotanga mais nebi ke nzambe akokosala po ete tozwa kimya na kati na mboka. Na bandeko nyonso oyo balandinga nzambe apambola bino, nzambe azana na bino, na kati ke prochainement, na vandi na mboka oyo moto aza na posa ya kokontakte ngai, na kati ke numero ya telefone na nga yango wana. Merci beaucoup, nzambe apambola mboka na biso, nzambe apambola bakongole nyonso na mokili, pe nzambe apesa kimya na mboka. Nzambe apambola bino. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Partez la danse du moment. Mondaine.
Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de double mixte à Lyon. Le 13 mars 2021 à 19h, billetterie au point de vente habituel.